kozongisa matondi epai na Nzambe oyo apesi biso ngonga oyo po makomi na ye elobi na biso ete na ba circonstance nyonso tozongisela ye matondi na tongo na lelo oyo mama na biso akozonga na mabele bisika ya utaki kasi tosangani awa po tozongisela ye matondi po tozongisa matondi epai na Nzambe tokosenga na mama diakonese Ntimba Zola amema biso na mabondeli. Nzambe topesi yo merci lisusu parce que oza Nzambe mala. Papa mosusu lokola yo azali te bobele yo Nzambe bikama. Papa te kozongisa matondo na mboka na yo parce que oza Nzambe. Yawe kumama parce que bongi na lokumu. Yawe kumama yo ntonda nkembo Nzambe tokolo badini epai na yo. Yo bina nyonso koyela biso topesaka yo merci. Yango tozongisi matondo epai na yo. Kumama na yo mokonzi, kumama Nzamba lola, kumama oya bongo na kate. Yawe te kopesa yo merci na mokona lelo. Oyo te linke mama na biso alingi kozonga na mabele isika utakino baki to utaki na mabele tokozonga na mabele Nzambe. Papa yango te kotika tango na maboko na yo. Yawe leka na kosala, yawe leka na komimonisa parce que oza Nzambe. Oh Yesu tokolobani nepai na yo. Bobele matondi Nzambe parce que oza Nzamba bolingo. Bobele matondi yawe parce que oseleki mama ya miko lakisaki epo dobelaki ye. Yawe yango te kopesa yo merci na tango oyo. Te kopesa yo merci zala mosungi na nyonso. Zala mobateli. Nyonso ekosala makona na ngola na maboko na o yawe. Yo zala mokengeli na nyonso. Yesu yo leka liboso. Teyebi ke pasi ezali pona kokabona na mama kasi mama kei epai na nkembo akepana na lobako na tata yawe papa yozala mosungi na bana nyonso pe na bakoko yawe tsa loboko na nguya parce que oza Nzambe totiki tango kitoko na maboko na yo na kombo na yo Yesu o azali nkolo pe mobateli malamu tolobi amen. Amen. Tokotanga na 335 Kintwa dit yeba et 234 Kintwa dit yeba 335 335 Mona samu wa mbote alléluia 335 yeba 335 Bokito Osimbi yeba yeba kasi kokito likolo Alléluia, o tutumo twametambula Munankanda Nzambi editutanga ovotalaka ovuluka Tala Yesu mpangido Tala wavuluka Munankanda Nzambi editutanga ovotalaka ovuluka Tala Yesu mpangido Tala wavuluka Munakanda Nzambi editutanga ovotalaka ovuluka Samu wawa mbota Yesu Alleluia Voluvuluzwa mwawa twanza Wawavutuka kunezulwa Alleluia Yesu avovawo wakele O tala Yesu Tala Yesu pangido Tala wavuluka Munakanda Nzambi editutanga ovotalaka ovuluka Moyo mpaka Alleluia Moyo wina munavuluzi Voku
Talaka kaludi Alléluia. Zevo vana va ovulu. Tala Yesu. Tala Yesu tangido. Tala ovuluka. Muna kanda nzambile. Alléluia. Nzembo Sonique Nkunga alobi na biso ete moyo mvuya mvutu baka. Alléluia. Tango tozali kobila ye, tango tozali kotala ye, tozali na bomoi ya libela na libela. Amen. Tango yo tokotanga maloba na Nzambe oyo emonani na Jean 14 verset 1 jusqu'à 4. Jean 14 verset 1 jusqu'à 4. Totangi na kombo na Yesu. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi afin que là où je suis, vous y soyez. Vous savez où je vais et vous en savez le chemin. Amen. Amen. Yawe Nzambe na biso totondi yo lisusu na tango yo to tiki momo oyo na maboko na yo zala na biso ebandeli pe suka na kombo na Yesu tosingi boye. Amen. Balinga mikati na Yesu mama ya likambo ya maloba na Nzambe oyo totangi ezali Jésus est le chemin. Jésus est le chemin. Bien-aimé dans le Seigneur, oyo ezali dialogue ya Yesu Masia na bayekoli na ye. Awa alobi ete tango ya azali pene pona kokende, azali kolendisa bayekoli. Alobi ete mitema na bino ezala yiki te. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Balinga mina Yesu totiela Nzambe elikia. Maloba oyo ezali kaka pona kokende ya Yesu te, ezali kaka pona bayekoli te, mais ça s'adresse, ça s'applique automatiquement à nous. Tozala na elikia na Nzambe, tozala na elikia na Yesu Masia. Alobi ke mitema na bino ezala ya kotepa te, parce que séparation ezali quelque chose oyo ezali difficile. La séparation depuis le temps, c'est quelque chose qui est toujours facile, qui n'est pas toujours facile. Alors, toyebi ke mama na biso uti kotika biso bokabwani esalemi. Mais biso tozali na elikia, tozali na espérance ya résurrection. Yango na Yesu tango azali kokende, atalisi bango ete il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vais pour vous préparer une place. Azali kotal sabaye koliete naza kokende pona ko bongisela bino bisika pena ko yaka kozwa moko na bino pona ko zala bisika ya tata. Balinga mina Yesu. Est-ce que biso tokotikala na mboka oyo? Tokotikala na mboka oyo te parce que tozali ba pèlerins, nous sommes des passagers. Tozali ba pèlerins. C'est pourquoi natango oyo mama na biso misala nyonso ya salaki elandi ye. Tozali komona lingomba, tozali komona ba chorale, tozali komona bato batei bazali koleka lolenge na lolenge po ete atamboli na Yesu Masia. Musala na ye esili. Ndenge Paul azali koloba ete j'ai combattu un bon combat. J'ai achevé ma carrière et j'ai gardé la foi. Yango oyo biso pe esengeli to sala. Balinga mina Yesu. Na verset 3 ezali koloba et lorsque je m'en serai allé et que je vous serai préparé une place, je reviendrai
et vous prendrez avec moi, afin que là où j'y suis, vous y soyez. Amen. Nakei kobongisela bino bisika. Mais nakoya kozwa moko na bino po ete bisika oyo nga nakozala bino pe bokoka kozala. Balingami, ezali sonnette d'alarme. C'est un message fort. Ezali message oyo tango nyonso tango mosusu toyokaka yango na bamateya. Mais l'arrivée de Christ est imminente. Koya ya mwana na nzambe solo ebelemi. Totala mokili ndenge ezali kokende. Totala makambo ndenge lolenge ezali kosalemela. Me biso tolanda nzela ya solo. Yesu azali nzela. Jésus est le chemin. Il est la vérité, il est la vie. C'est pourquoi tango biso to yambi ye na mitema na biso. Tango biso to saleli ye to nzimi ye to accepter avant na mitema na biso. Mokolo ya suka to kozala bato to kokufa te po ye. La seconde venue de Christ ne viendra pas pour sauver les hommes. Ne viendra pas pour prêcher, pour sauver les âmes. Mais plutôt pour juger les vivants et les morts. Mais ye akokuta biso wapi. Quand il viendra, est-ce qu'akokuta biso na kati ya bonzambe to libanda ya bonzambe? Akokuta biso na misala nini? Tango yango oyo, tango tozali komona bato bazali kokende, ezali jete, mutu akufi, bokei, toleli, to soki ndenge nini? Non, c'est un moment de réflexion, il faut qu'on réfléchisse. Soki ezalaki ngai lolenge wapi na nga nakutama, est-ce que nalingaki kozwa litomba ya misala na ngai? Na yango tozala na elikya, tozala na kimia, na mitema na biso et se tourmenter te pona kokende ya mama. Wana Thomas azali kotuna epai na Yesu, Seigneur, nous ne savons où tu vas. Comment nous pouvons nous en savoir le chemin? Yalobi, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Mutu mon côté. Akoya epa ya tata. Soki aleki nangai te. Yango wana toyeba banda lelo ke Yesu azali nzela, azali solo, pe azali bomoi. Tango tozali kati na ye, tozwi nzela malamu. Tango tozali kati na ye, tozwi bomoi. Tango tozali kati na ye, tozwi bosolo. Tika nzambe a pambola maloba oyo ezwa esika na mitema na biso po tozwa ekateli ya libela ya kobila Yesu po ye azali nzela oyo komema biso epai ya tata. Tika nzambe aleka na kopambola maloba oyo apambola biso pe na kombo na Yesu tosengi boye. Amen. Amen. Papa diki mema biso na mabondeli. Nzambe totondi tokumisi yo mozalisi na likolo mpe na se tokoloba lisusu nini mokonzi makomi na yo ezali koteya biso ete likambo na likambo ezali na ntango yango, ezali na ntango ya kolela, ntango ya esengo, ntango na mawa po ete yo oyebaki nyonso ya mokomi ya kokomaki bongo. Tokomi na ntango oyo mpe tozali kolela esengo na biso ezali ete mama na biso akangamaki na nzela na yo mpe atiki biso na nzela na yo. Tika ete nkolo sunga biso, sunga bana, sunga fami mobimba tokanga babele na nzela na opamba te na nzela na yo yango te tozwi bomoi. Oh nkolo na makasi na biso moko te, kasi na loboko na yo na nguya tozali na eplike ete yawe tokokangama kaka na nzela na yo. Pasi bisengo yawe bobele tokotalela yo nkolo. Wana pe lelo mokolo oyo yawe tokozongisa moumbu na yo esika touta. Tika ete osunga bandeko nyonso oyo bazali na mboka na ngola bazali komona sur place. Sunga bamama oyo batikali kolo bonde mitema na bango pe biso tozali na mboka na poto mokonzi. Nakabi pe bamama oyo nyonso ya groupe na ye na maboko na mokonzi bazali na pasi mingi su na mitema. Console bango encore Seigneur.
yango totiki nyonso kati na maboko nozala mokonzi na nyonso bapapa ange na yo bakampe tout autour esika mayangani ezali koleka na mboka na ngola nkolo nyonso esala mobeli na loboko na yo na nguya kino nzela bakokende kotika mama na lilita ya suka yawe ekompanie bango na baseremoni nyonso mokonzi bomu na yo te apema na kimia nyonso po ete yo olingaki esalamela bongo yawe tolelaki tosalaki nyonso oyo tokai kosala kasi yo desidaki autrement yango makomi ezali kotalisa biso ete yo ndo ozali na fongola na bomoi na moto ezali badokter te ezali bato mosusu te bobele yo loko oyo otalisaki obi ete yo nde ntango na yo ekoki zwa na olokumu papa sanzolama obeli tosengi nguya na mokonzi oyo bakokonsele biso lelo lobi libela na libela kolo na bandeko bazali na mboka na ngola nakambi mpe moumu na yo mama fila na moumu na yo mama timba oyo baye kotala biso balasi biso na mawa oyo tozali nango na maboko na mokonzi bakisili ya bango susu ya mingi nkolo pamba te bakokokombata mosusu na mosala na yo mokonzi tika ete molimo na mosantu yawe eumela biso kati na ndako wana tokoyamba bapaya nzambe oyo bakoyuta komosika bakoya tika ete totiki bango na maboko na batambola nzela malamu mpo bakuta biso na esika oyo na molimo na kati na biso nzambe papa oyo nyonso ezali ya yo te mokonzi tozali kotinda yango bisika likauki na kombo na oyo yesu renina encore une fois seigneur jésus kati na oyo esika na mitema ya moko na moko tobondeli boye na kondima nyonso na kombo na yesu tolobi amen. Continue kozala na biso journée oyo yawe nyonso eleka na se ya kimia na yo ba oyo bakokende na cimetière mema bango na lipata na nkembo mpe zongisa bango yawe nzambe épargne bango na badanger nyonso oyo ezali ya badésordre ekende mosika na kombo na yesu na ndako oyo nzambe epesa kimia pesa consolation pesa restauration. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la douce communion bienfaisante du Saint-Esprit règnent favorablement dans vos vies, maintenant et à jamais. Dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Makomi na Nzambe elobi, quand sera venu le consolateur, que je vous enverrai de la part du Père, l'Esprit de vérité qui vient du Père, il rendra témoignage de moi. Et vous aussi, vous rendrez témoignage parce que vous êtes avec moi dès le commencement. Nzambe ye azali tata solo na kobanga Nzambe azali tata solo na kobanga Jean 14, 1 à 5 elobi boye. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit, je vous préparais une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et vous prendre avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez où je vais, et vous en savez le chemin. Thomas lui dit, Jésus, nous ne savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir le chemin? Jésus lui répondit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Nzambe ye azali tata solo na kobanga te. Nzambe azali tata languya solo na kobanga tonda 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 Isu
na ntango oyo tokokende kozongisa matondi epai na Nzambe mpo makomi na ye elobi en toute circonstance rendez grâce à l'Éternel. Tozali awa mpo ete ezali mokano na Nzambe moto ekokisami kati na mama na biso mpo na makanisi na biso t'arrivage il ne fallait pas ezali la bongo. Mais les plans de Dieu sont, les voies de Dieu sont insondables. Nani oyo akoki kokota na ba voie ya Nzambe asalaka, il décide toutes choses bonnes en son temps. C'est pourquoi na tango oyo biso lokola bana na Nzambe molimo ya mama na biso ezongi na mabele. Qu'est-ce que nous devons faire? C'est seulement rendre grâce. Pona kotala témoignage monene oye atiki na pembeni ya liwa na bera na morte a recomendar ke bozonga na ndako bokende kuna na ndako botala na pasta na ngai ya noir kuna bokukuta mbongo moko na tie mopanzi ezali ya action de grâce, mbongo mosusu na tie mopanzi boye ezali ya jim bokende kopesa yango na ndako ya Nzambe pamba te Nzambe asaleli ngai ya bikamwa tango alobi bongo pe nkolo na nsima na yango azwi molimo na ye. Quelle foi! Est-ce que biso vraiment tokoko koma na niveau oyo mingi ba oyo batika ka mokili oyo okomona atiki liste ya bato oyo faut pas baya na matanga na ye, liste ya ba binemi oyo nyonso ya kanga na motema to liste ya bato oyo nyonso ke liste ya ba malédiction, liste ya makambu. Mais mama na biso atiki eloko moko ya motuya ezali symbole ya kondima, symbole ya kondima pamba te atambolaki elongo na Yesu e akoti na nkembo na tango oyo ye azali kopema na kimia na yango balingami kati na Yesu ezali ndakisa potango tolobaka na lingomba kiese mukala mu Yesu na tekwa yele mvu, mais kiese mukala mu Yesu na tekwa yele mvu sans que to bimato to reculer ou na quel que soit les camps ou na quelque tempête que ce soit. La vie chrétienne n'est pas toute rose parce que ba oyo ba leka ki avant biso ba leki na makambo ebele na ba pasi ebele, mais Nzambe alaki biso te ke tokomona ba pasi te na se moi oyo. Même l'église primitive a connu la persécution. Et quand on parle dans la persécution, on voit les maladies, on voit beaucoup de choses. Mais si nous sommes là aujourd'hui, il y a la monnaie parce qu'il y a un travail qui a été fait. C'est pourquoi le Seigneur a voulu que nous soyons là. Mais ezali poto za la témoin oculaire ya kondima ya mama oyo penato yeba oyo ezali koya ke koya ya mwana na moto ezali ya kobelema ya vanda ki na chanzeta yeba kiteke tango na ye koki. Alléluia. Soki ayeba ki ke ndenge ezali po tango na ngai koki mbele meme na pondo alinga koke buka yango te alinga ka luka na kende na ndako ya pasteur moko boy to na lingomba na lala kuna Yesu ya kokutanga mais ezali ya kobombama. Alléluia. La Bible dit que même les anges qui sont dans les cieux ne savent ni l'heure ni le jour, ni le temps ni l'espace. C'est pourquoi bandeko tomilengele tango tozali kotala kotambola na se na moi toluka na biso tokangama na Nzambe, toluka na biso tozala na Yesu quelles que soient les circonstances. Yende molinga malamu mama na biso soka zalaki na bozwi, soka zalaki na bakama ya bilamba, soka zalaki na kama ya basani nyonso etikali. Alléluia. Akena eloko moko te, akena eloko moko te. Donc nyonso oyo alati nyonso baponeli yango basaleli basokoli bati, donc nyonso akena eloko moko te. Elinko laksa nini? Elinko laksa vanité de vanité. Alléluia. Ça ne sert à rien. Soko zana likambo kutana na moninga na yo bosulula obongisa
parce que tango ezali mabe makasi me komona mondimi azali kokufa kotika elembo ya kondima ezali grâce pe misala na biso nyonso tosaka na se na moi oyo elandaka biso tomoni bato ebele bazalaki kuna combien même en état de pandémie mais bato baye bachoral donc ye avandi bachoriste je pense bien baentouré ye basali na nzambe bazali pembeni soki azalaki mutu ya kosala makambo ya mabe elingaki mpe kolanda ye po je me rappelle nga nazalaka peut-être na ndenge mwana na biso Pasi la jeune fille azali nazalaki na lycée nazalaki na première ndeko moko akufi toke na matanga tango tokomi na matanga kuna tozovanda boye tomonaka bato bajeune baye bamiso batelemi likolo ya mire biso batotandaki bato bitoko tokamati bitoko tolingilingi totelemi nini kaka bakobunda o te biso mpe toye kozongisa revanche mpo ye asubaka na matanga bato soki matanga ezali akokende bamama soki balali abandi kosubela bato biso mpe lelo avant azonga na mabele toye kosuba nani akolala biso nyonso ale tolingi matoko na se ya mapeka totelemi tozala ndenge wana ti 4h du matin tango balingi bapekisa balobi te banoko balobi ezali mosala bapekisi bolanda polise bamisu balobi te bana batu bapolisi baya kosala mabe botika noko atelemi na katikati ya lobi soki oloni nguba okobuka yango soki oloni manga okobuka intan ezali misala topekisi tomoni ke ere ezali kokende botika totala misala oyo ye asalaki bakoti babandi kosuba kosala badefile donc babilo matanga moko ya soni nazalaka jeune mais naza na mémoire malamu donc ezali ndeko na ye moto akufaki biso na kati eza lokola collègue na biso bozolanda donc matanga moko ya soni impossible okokotala 2 fois te donc okoki kotala 2 fois te elingi koloba nini balingami nyonso oyo biso tosalaka tolonaka yango ntango tozali kosalela nzambe tozwa kolanda ye oyo biso toye soki toye awa towuti mosika pali biso tolongwaki toyaki depuis lobi tozali awa soki bino mpe bandeko na ye bino nyonso tolingi oza yo moko ezali misala oyo yo osalaka yango elandi yo soki ozalaki bamama ya Château Rouge banganda komela balingaki donc biso tolingaki tozwa place awa te mutu nyonso misala na ye ebimaka Alléluia. Misala na ebimaka yango wana balingami na Yesu tozwa ndakisa oyo ngai vraiment na moni pasteur aza ko témoigner botala mbongo oyo bisika atiaki action de grâce oyo bisika atiaki gym na ye alobi yo mama lukukulu kende kuna na ndako zwa pasta ya noir bazongi na hôpital balobi ke tokei tomoni eloko te bozonga lisusu pasta ya noir eza kuna na kati kuna gym na ngai eza na kati action de grâce eza na kati bomema yango tango bake pour la deuxième fois ye a rendre âme kuna pe bakei bafongoli sac bamoni yango bazwi bapesi quel témoignage. Je rends grâce à l'Éternel yo na ngai tokanisa totingama na biso na nzambe wana tozwa tango vraiment ya koumela na nzambe wana eloko moko te elongola biso na bolingo na Yesu yango toyi kokuta matanga ya bana na nzambe poso bapakano okomona ko regular na mabele nani alie yo ndenge zali boye boye mais bisika oyo moyenge bini akufi signe ya liboso ezali kimia. Alléluia. Signe ya liboso ya moyenge bene oyo alongwe ake kopema na nkembo celui qui se repose dans la gloire de l'éternité, c'est la paix. Yango wana nzamba pesa biso makasi biso pe tokoba kolanda ye totika ba témoignage to ate en tout cas mutu oyo asalela ki nzambe avec beaucoup de bravoure mutu abila ki nzambe tango nyonso tika nzambe apambola maloba oyo ezwa isika na mitema na biso to salela yango tozala bato tokoyoka te tobwaki me tosalela yango po ete mokolo na suka misala na biso ya malamu
ekoka kolanda biso ntango oyebi ke likambo moko boye ya mabe kende fukama na Nzambe senga nkolo apesa yo makasi apesa biso makasi ya kolongolaka eloko moko oyo ezali na mokano na Nzambe te tika Nzambe akumisama na kombo na Yesu Masia tosengi boye amen. Tosengi na frère Anto amema biso na mabondeli. Merci Jésus, merci Jésus, oh merci Jésus, ah merci Jésus, oh alléluia, merci Jésus, oh merci Jésus, oh merci Jésus, oh alléluia, nous te prions et nous te prions, oh nous te prions et alléluia, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, alléluia, salelanga, oh salelanga, salelanga, alléluia, Lobelanga, oh Lobelanga, Lobelanga, oh alléluia, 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 oh alléluia, alléluia. oyo tokoremercie Nzambe na biso oyo apesi biso mateya kitoko epai ya mosali na ye Pasteur ya Sofila tokokumisa Nzambe na mateyi oyo ebimi kati na esika koremercie Nzambe na biso tobondeli. Merci parce que Nzambe papa moto tozali te bolingo ya bolingo pesa merci parce que Nzambe tosali pembeni naona maloba oyo ya motuya tosali kosala ntango oyo Yesu papa kumama santelama parce que oza Nzambe papa mosusu azali te bobele yo papa tokomisi kompona yo mpe tonetoli bonzambe na yo kumama Yesu netolama papa parce mosusu azali te bobele kotila bikamwa mosusu azali te bobele ya Nzambe na lola papa topesi merci parce que oza Nzambe omama ya misanzola moza Nzambe okotikala Nzambe na nyonso na kombo na Yesu Masiya ya misanzo eza bombateli na moma oyo tokoremercie Nzambe na nyonso oyo asali lisusu kati na enterrema ya mama na biso Nzuzi enterrema eleki na kimia kozongisa ebele na matondi epai na Nzambe na nyonso oyo esalami na Luanda na kimia nyonso tokoremercie Nzambe na biso tobondeli. oza malamu papa mosusu azali te bobele yo yango ete kosuka matonde epai na yo papa na derma oyo ezalami Nzambe oyo eleki na kimia na Yesu papa kumama na yo lisusu makonzi papa netolama parce oza Nzambe Yesu yosili kobatela osili kopesa kimia na nyonso yawe o yawe mama Nzuzi apangoli na bitena loboko na ona mpembo Yesu kumama oza malamu papa merci na nyondo parce obongi na lokumu
Nous remercions Nzambe na bikamwa apote koza Nzambe. Merci papa na nyonso oyo osali kati na biso. Olongoli biso na Île-de-France kokomisa biso na Vernon. Papa toyena esika yo ibitina toyeli awa Nzambe. Pona mama na biso asili kozonga na maboko na yo Nzambe. Yawe na ikotika libota na maboko na yo. Lika kobonda famille mobimba kobanda na Europe kino na Afrika notamment na Rwanda. Yawe pesa kimia na mokili oyo pesaka te Yawe na famille. Yawe protéger libota mobimba. Batela biso banso Nzambe na bikamwa. Batela ma famille nyonso oyo esili kobungisa bandeko. Yawe na mboka na biso na Angola oyo nini esili koleka kuna. Ba mama mingi basili kozungisa bilimo na bango na maboko na yo. Bo bazali ba mama ya communauté na biso. Yawe lo linge moko elongo na papa Ntemo Nzambe basili kozungisa molimo na ye pai na yo. Yawe leka kobonda ba famille nyonso ezali kati na Luanda. Pesa kimia Nzambe o mokili pesaka te. Yawe biso totikali. Tozali bana na yo. Yawe kotika biso te. Protéger biso. Batela biso. Mokili ezali ya koninga na Yawe. Mikolo bana ba jeune bazali kokende Nzambe. Simba biso papa. Tozala nzela musuto kokimela ezali te bobele epai na yo Yesu Kristo. Yawe yozali Nzambe na biso. Nzambe na mawa. Sopela biso makila na yo sopa kina ngomba na Golgotha. Sopa makila na yo kati na ndako oyo Nzambe. Protection na ye kita kati na ndako oyo mokonzi na bikamwa. Protection na ye kita kati na famille. Makila na ye sopa na ba famille na biso kuna na Rwanda. Merci Père. Merci papa. Pour tous Nzambe. Netola ma papa. Totiki moma ona maboko na yo. Kimia na yo jala kati na esika oyo. Na kombo na yo Yesu. Yo longa kikufa na komba na Golgotha. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Matondo makufumu, matondo mingi, kolo Yesu matondo mingi, kolo Yesu matondo nyonso ya yo matondo mingi, matondo mingi, kolo Yesu matondo mingi, kolo Yesu matondo nyonso ya yo matondo nyonso, oh matondo mingi, kolo Yesu matondo mingi, kolo Yesu matondo nyonso ya yo matondo mingi, oh matondo mingi, kolo Yesu matondo mingi. Éternel notre Dieu, nous voulons te bénir, nous voulons te rendre grâce. Nani oyo asalaka lokola yo moyenge bene. Biso toye liboso na yo kotika ndako oyo na maboko na yo. Nzambe oyo biso tobilaka butu pe moyo. Nzambe oyo biso tosalelaka. Nzambe oyo akeli likolo pe mabele. Nzambe na biso, Nzambe na Abraham, Nzambe na Yakobo. Tika nkembo pe lokumu ezonge epai na yo. Na ye kokabanda ko na maboko na yo. Éternel, manifeste ta grâce dans cette maison. Éternel, fais luire ta face, Seigneur, en faveur de cette maison. Nzambe nanguya nyonso. Je me lève par le pouvoir qui m'a été conféré. Je détruis toute œuvre qui ne confesse pas ton nom, dans le nom puissant de Jésus. Que tout esprit de mort éternelle, mon Dieu, soit inopérant instantanément dans le nom puissant de Jésus. Je déchire tout acte de décès maléfique, que tout caveau que le diable a eu, Seigneur, a préparé, Seigneur, pour cette famille, que ce soit en Angola ici, laisse que cela soit rempli du sang de l'agneau, afin que le diable n'ait point accès, Seigneur, dans cette famille. Que ce que
Seigneur notre Dieu, que tout cercueil que l'architecte diabolique a eu à préparer, Seigneur, pour cette famille, nous le brisons et nous le consumons par le feu du Saint-Esprit. Règne, ô Maître, que le sang de l'agneau qui a coulé sur la croix du Golgotha comme un prix merveilleux afin que nous soyons sauvés. Oui, c'est ce sang-là, Seigneur. Nous voulons que ce sang puisse camper dans tous les recoins de cette maison afin que, l'Éternel, de libérer tout dépôt maléfique que le diable peut envoyer de loin comme de près. Nous le rendons inopérant. Yahweh Nzambe, pesa kimia na ndako oyo, pesa kimia na libota, pesa lisungi. Molimo mosanto azala mokambi pe mosungi ya ndako oyo. Que tout ce qui n'est pas, tout vent de l'ennemi, Seigneur, soit dissipé maintenant et à jamais dans le nom de Jésus. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la douce communion bienfaisante du Saint-Esprit règnent en faveur de cette maison dans leur vie maintenant et à jamais. Dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen.